toyebi ki bozalaka mingi na baesengo komo biso pe tozalaka na esengo ebele soki tozali kolobela likambo etali biso bafricain pe peuple ya royaume congo bandeko na ngai toyebi lisusu na moma oyo mpona kolobela likambo oyo toyebi ke ezali ya motuya me nayebi ke ebele na moma oyo bakoloba lisusu tala kaka bato baye lisusu soki kozanga mosala soki kozanga nini baye lisusu kotya bamakelele nayebi ke ndeko na ngai yo moto ozali kokokisa lelo ba 50 ba 60 ans ba 70 ans kaka yo nde moto okoignore likambo oyo me nayebi siyo ndeko na ngai komo mokongo komo peuple africain nayebi ke ezali nécessaire na mwana na yo na bakoko na yo mpo bayeba likambo oyo na biso bakongo ezalaka toujours esengo na ntango ozali na bana bakoko na yo bazali koyeba likambo oyo ezalaka esengo me mpasi ya mingi tozali na yango bandeko na ngai lolenge na lobi kaka bandeko oyo basili kokokisa ba 70 ans ba 60 ans ba 50 ans ezali peuple oyo bayokaki liloba bayokaki toli epai ya baboti na biso me kaka peuple wana bato basali nyonso ebana na biso bakoko na biso basila kobonga nzela bandeko nakanisi bozali komona dese oyo ezali awa eloko tolingi tolobela bandeko ezali bakoko na biso bapapa na biso kota bamama kota bopapa oyo tobengi paternel na maternel bandeko na ngai ezali kote oyo tolingi toyebela ya bamama na biso na bapapa na biso bolimbisa lobi lwenge nabengi yango maternel ezali materne na pe kote paterne bandeko na ngai eza likambo moko esengeli tozala na yango na koyeba toyebi ke ezali mpasi na bana bazoya lelo epona biso te paske biso toyebaki me tosunga bana oyo bazali kokola lelo bazali koyeba te baza banani bawiti wapi bazokokende wapi yango bandeko nasali eloko oyo mpona komeka kosplike mwa moke likambo oyo etali bakoko na biso bakoko na biso batata na biso batata basi bamama leki bamama bango nyonso na oyo biso tozali kolobela likambo ya bakuzin tokolobela likambo yango me bandeko na ngai dimanche prochain tokozala direct na facebook alors bandeko lolenge tolobi soki okeli na facebook okobeta kalopitumoni kalupi tumuni na facebook bandeko okolanda tokotya yango na 14h ya semaine prochaine samedi mpo tokoka kolobela likambo oyo na 14h samedi prochain tokolobela likambo yango paske ezali kosala biso mpasi lelo tozali koyeba te tozali wapi towutaki wapi tozokokende wapi mpona nini tolingi te bana na biso bayeba bawita wapi biso towita wapi bakoko na biso bawita wapi alors ezali mpasi ezali mpasi soki bapapa na biso na bamama na biso basalaki effort eke biso tolobela obie toyebaka makambo oyo bango babandaki kolakisa biso ezali mpona moto abonga nzela te me lelo bandeko na ngai nazokoyebisa bino na biso moko biso toyebi tobongi nzela paske tozali kowanga na oyo ya biso masolo ya biso makambo bongo bana na biso tosaliki bango mpe babunga bakoko na biso kutu tokoloba te paske bapapo ya bango mpe bamama na bango babungi abongo bango bakokoma wapi
biso to sali nyonso po bango babunga. Parce que biso to yebaki, mais tozo ko transmettre te. Souci o ya biso ne yango wana. To loba ki ba papa na biso, ba komate. Ba koko na biso, ba komakite. Ba koko loko, ba komakite. Mais loko moko basala ki na yango. Ko solola. Bango balaki saki bato na lulenge ya ko solola. Bandaki ko transmettre li kambo yango na ndenge ya ko solola. Bako lakisa yo, oyo koko abotaki fulani, oyo koko abotaki boye. Ngai na potami epai ya papa boye, famille ya bapapa na ngai ezali boye, bandeko biso tokoli na culture africaine, toza na ba etini na biso, toza na ba clan na biso. Melelo yo, tolobelaka ba etini te, tozala kolobela ba clan na biso te. Et pas et bisou de bongeli. Pour la nini, ce que l'obéli de Kamboya clan, vous nous zongi sa makamona sima, vous allez vous zongi sa ki bundoki, vous allez vous zongi sa ki ti, moko ni to lingi de sou soute eza. Mende konangaye, ye bagayamo. Po yo le lo sa. Parce que, etini ezalaki, clan ezalaki, ba koko bazalaki, ba tatana yo bazalaki, po yo le lo sa. Et ça les soucis mingi pour la biso peuple africain. Les autres ont mon alikambo yo, loko la bosakana. Mais ceux qui ont moko fandi, oko ya ko mona ya mope neki non, tout zala kana irere moko impossible. Biso oyo ya biso, eke ko ya pamba oyo ba koko la biso la sala. Oko boya ko tia ya mona ndako parce que ils allaient na milimo mabe. Mais tale loko yo biso tout salaka. Ozali ko kende ko futa mbongo na mize ya ba mitele po utala makambo na babomba. Tozali na bikeko ba mindele ba zwa na Afrique, ba yena ya on Europe, ba jena mize. Ozo kende ko futa mbongo po utala yango. Bandeko, iski toza batu. Soki yo moni yango, obeni yango ki tale loko wa mwenye zali. Zali pasi. Yango bandeko, toko lobela likambo oyo. Toye baba koko na biso ba clan na biso ba etini na biso. Tozali banani. Ba papa oyo baboti ngai. Ba papa oyo baboti ye. Na ba mama oyo baboti papa ya ngai. Lolenge bino kuzali kumona. Papa na ngai ya zali awa. Ngai na zali awa. Mama na ngai ya zali awa. Ba koko yo papa, kota ko papa baboti papa na biso, ba mama oyo baboti papa na biso. Na mama, mama. Mama oyo baboti mama na ngai, na papa oyo baboti mama na ngai. Na bande kwa ba mama na ngai, na kola ki sabino di kambo yango, yo lenge zane naka. Yango, tu sengi samedi na Facebook, utali na nzela ya Galo Bitumuni, bande kwa toko stolo la, tokoyoka tokolakisa bino na ngonga ya 14h tokokota direct kutokoka kosolola na likambo oyo ya peuple royaume Congo ezala yoza soki kolo nini soki olingi koyeba lolenge nini ba royaume Congo ba Congo ba mokongo batambolelaka okozala zala liboso ya ordinateur, na telefoni na yo, soki yo kozala, na mutuna, ba mamera ya telefoni ya kozala. Bandeko koki kobenga sima, opoze question na yo, me tolingi bandeko, toye ba tozali banani. Nzamba kabolaki, mabele oyo, na chaki batu na pote na bango. Toza ebele, toza na bampiri, bile zalake bele, barwayome zalake bele, bino moko boyebi. Tu zalaki na beetinye bele, tu zala ba eklan, ba klan e bele. Alors, ta, tu zala ba klan, bat na bat ba botami na nzela na bango, na ba klan na bango, ya moto kolinga tu spike. Kame mi ba na ba ye baka, ba zali banani. Ba ye baka, ba wita wapi, ba za banani, ba zo kukende wapi, ba zali wapi. Yango bandeko, tosengi na bino. Tuyebi kerere wana tosokosala yango.
parce que biso ba mikolo tozolinga kolakisa te. Biso ba mikolo kaka biso nde bato tozolakisa bango mabe. Biso ba mikolo bato tolingi te bango bayeba bakoko na biso towita wapi. Tozobenga yango kibunduki. Tozobenga bango milimo mabe. Mwana na akozala na courage. Ya lolenge nini? Pour y'a koka, bino bozale banane. Soki yomo bozale nane la discrimination la yomo. Alors, bande kweza pasi. Yango to lingi, to lobe la likambo yango. To mwona na samedi, to solo la samedi na mwonga 14h. Na Facebook, ou beti kalopi to mwoni. Boko mwona. Toko mwona na, toko yeba likambo yon soyo. Pa klan, etini, pourquoi lelo ya Afrique yo yon se tozali komona makambe bele, entre Angola, Congo, RDC, Congo Brazza, Congo Gabon. Bandeko, toko solo la pour t'expliquer likambo yon. To pisi bino, bambo te bele, et bele pe bako loba disusume, tozali ba Congo. Okoloba na Kikongo te pourquoi, okoloba na Portugais te pourquoi, okoloba non, balani nyo swala to ko kibo spike na biso. Me soki tozali kolobela likambo oyo na Lingala, bande ko bino moko tozali koloba tozabatu. To kanisa. Tozali na bana oyo babotami na Kongo. Tozali na bana oyo bazobotama na ba Europe, bazobotama soki ba wapi, donc na Amerika. Bazana ba langi oyo ofisieli bazali koloba. Me tango mosusu langi oyo ezali kokoka kosololisa bango moto aza na Afrique, na moto aza na Europe, na moto aza na Amerika, tango mosusu eza Lingala. Soki botali bana wana bazali kosi komunike na ba réseaux sociaux, okomona tango mosusu na Lingala. Oyo aza na Amerika ayebi koloba français te, ayebi koloba kialima te, ayebi koloba kiolande te, et puis, on a qui reste, on a alors, banawana a dit, on a dit, on a dit, on a parce que a dit, bazali a dit, wapi, bazali wapi. Dit, on a wapi. Yango a dit, on a dit, on a dit, on a monoko oyo, mutunioso a dit, on a dit, on a dit, mais tout mes canaux au Limbola, les Kamboyo, na Lingala. Bandeko, tout Lingani mingi, samedi na ngonga 14h, na Facebook, kalopi tumoni, tous à présent. Merci.